Mode 4G, différence ezali toujours ko continuer komonana entre ba propriétaires, ba amateurs na ba professionnels. Kasi ya lelo euti bongo epai ya nani? Bolanda. Eloko eza nango te bulu ekende kindoki kati na nkolo. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie eza kaka eza bato bafandi esika moko benga ecurie nde totemi boye eza ecurie ecurie ya te ya ba mibali bataka mpo bato babelaka diamba te yaka esika bato basangani esika bato basangani ebele yango wana ecurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ba ecurie eza ebele, ba misusu ezalaka groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba, ba misusu pardon, ba misusu eza ecurie ya bana basi basala mobulu bakendaka kotonga, c'est ça ecurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie elingi koloba eza bato groupe oyo ezali bato baza ensemble bazotambola ensemble basali groupe na bango baobenga yango eza ecurie ezala basi ezala mibali ecurie ya basi ezali ecurie ya mibali mpe ezali. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie eza groupe oyo bato bazala ensemble, ezala bana basi ezala bana mibali, yango wana nde babenga ecurie. Ecurie eza groupe ya bato oyo bazala ensemble, ezala bana basi ezala bana mibali, yango wana nde ecurie. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie ezali eloko moko boye ba jeune basali mwa clique moko boye tanto mwa clique moko ya mabe yango tanto okobenga ecurie soki eza ya bien ah, tanto be lisanga tanto be mwa lisanga yango tokobenga soki eza ya bien soki eza ya bien bakobenga yango lisanga soki eza ya mabe bakobenga yango lisanga mabe. Ecureuil ezali groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to groupe ya bana basi oyo batongaka bato. Ecurie ezali lisanga te, eza esika bamelelaka te. Yo olobi ecurie ezali lisanga, esanga kaka lisanga, eza lisanga ya nini? Eza lisanga ya nini? Eza kaka lisanga. Ndenge tozoloba lisanga lisanga ezalaka kaka lisanga yango tobengi yango na français ekiri. Kini l'artiste bulu yeke plus plus tikotoka nano bundi te bulu yeke makambo bulu yeke boma bulu yeke boyale uke. Bino moko bomoni lokola bulu yeke plus plus original en mode 4G ekotelaki bino na bandako bokangamaki bapanzi pe bosekaki ebele. Kasi kamata bic na papier mpo na kokoma ozwa leçon. Bokanga mpe bosimba yango malamu que Ecureuil ezali na yango groupe ya bana mibali oyo bamelaka diamba to mpe groupe ya basi oyo batongaka bato mingi mingi te. Kasi boyeba yango malamu que Ecureuil ezali d'abord animal oyo azali bongo mammifère, azalaka bongo na forme ya mpuku mpe azalaka mokila molai. Boyeba yango que aliaka mingi mingi bambila, ye wana nde babengi ye Ecureuil. Merci pour vous comprendre pe bozui leçon. Tokomi na suka ya présentation ya magazine Kin l'Artus. Ya mokolo ya lelo oyo ngai moko Pierrot Ebende nazalaki na plaisir ya makasi pe charge ya ko présenter yango po na bino. Édition ekomamaki kitoko avec impact na idéologie epai ya le coordonnateur valable Jean-Jacques Kabea pe na sima ya caméra Richelieu Ngou Dimanja nde abendaki ngai bote. Bolula ngai na bandako na bino na montage Innocent Matengo elongo na Heritier Mbula Mister Drone, bango nde bamontaki ba elements ya mokolo ya lelo. Toloba lisusu nini? Tout travail mérite bien son salaire. N'importe quoi dit. Awa pe ozwi te. Est-ce que okobengana bango to okokanga? Réponse. Tokozwa yango deja semaine prochaine. Ngai na bino tomonani lobi mpo esala eloko te.